motek union ceci kozali yebisa moninga bozela 48 heures avant tokoya netando tokoya sabino biso nyonso na tongo na cour constitutionnelle et si la cour de cassation plutôt et si la na tiroir bakubimisa yango parce que likambo osali ezali po bato wana babenga yo te bapesa enveloppe ou bien ndenge na biso bapesa enveloppe na kolakisa ngo na etando yoke mais lelo oyo déjà nini eleke epuis naza okamba donc baministre yango il faut zala éli donc soki obimi député barécupéré batie ministre ma ezosala pasi na bandeki kozela kutu to développer likambo yango donc nayebi te soki ndeko wana ONG wana aza soki ndeko agobila ndenge na ba information elongwe makambo ya mama ye ndeko agobila be comme sur na toilette publique ndeko agobila moto alokuta zalaka bongo po a distraire esprit ya chef de l'état bi oyo ba défendre nde monsieur Hassan nazo tuna est-ce que ba opérateur économique ba luki yote ministre oze badi banga poko mapio le quoi na fois chambre forte est-ce que ba luki yote pour dossier et dossier il y a le peuple d'abord c'est ça au peuple azozela significatif godem poi tala likambo malamu yango oyo totala nani asina signature eza Kimbuta oyo Kimbuta ya André Kimbuta donc ça là oyo esalemi après réforme parce que il y a kutaki ba texte oui c'est OK et pas de Gentini texte pas na ye na mutu ezate ye moko a signé arrêté ye moko de Gentini ya kokanga Zandu ye na mutu a signé arrêté OK tango akangi Zandu alobi boye comité de gestion na ye apesi na ye bato na bato ndenge apesi bango ba gérer bazando mike ye moko ndi mutu ayebi apesi bango bateko baza wana baza classé na l'état te mutu na mutu abunani kaka po a vivre parce que pasi ezali na Zando ye moko kitaka na Zando omona ndenge bato baza kosala kino moni ke bakende konégocier na mapango ya bato po bakokota ata na kati bateka parce que ndeko Gentini azuni ko pesa bango espace te mais lokola entourage oyo bazana ndeko Gentini na côté ya secteur ya ba Wenze kuna hormona age bopili azaki na kati parce que yena muta coordonner ki makambo nyoso tu na ba nyonso baza kozwa mbongo ndenge balobi ke bale mbongo age bopili ba syndicat musupe baza kuna syndicat soki baza kasi gouverneur alba ke syndicat moko ba soutenir gaite ataka alba na biso ke toza ba pro Hassan toza ba pro Hassan te tolobela kande bateki totikala jamais koya awa ata na itandi mukenyi moko po tolobela mesa Hassan totikala koloba te le moto alokuta zalaka bongo po a distraire esprit ya chef de l'état bi oyo ba défendre nde monsieur Hassan biso to défendre bateki lokola bopili na équipe oyo bayebani o baza sima gouverneur ba mesara le magui woneza magui ko texte moko te ezali soki bongo président oyo ya CVCC ya Zando président na biso balo tango toyoki information akiti interdire et comment qui va négocier tozotanga bakonzi te parce que babengaki bango babino biso topesi ningisa te négocier avec ces syndicats là mais basyndicat mosuku ezalaki biso oki kozala te tozolobela bateki po tonokola bateki te bazwaki mbongo epai ya bateki mbongo wana ndenge oyoki bandeko batikala kolongola matiti te pa balobaki sous prétexte ya kolongola matiti yoko opozwa kolongola matiti il faut 500 francs par moteki basyndicat Zando akala bobandeko soki ba 200 300 tango tozalaki mais officiellement au syndicat tonimaki tango taxe ticket etalage etali nde moteki a contribué na 100 francs lokola ticket ezalaki te charge ezalaki mingi nde tozali kozwa 300 francs bato bazomona ndenge mpe tobandaki kolongola matiti ata lokuta ya ngobila ndenge ezalaki mais tozali kolongola bino bokoki kolobisa likambo moko te sango bila bakanga Zando oza na baimage ya Zando mobimba po alobaki eza sali te moko mosusu mpe tokolingi obalanse yango te nakosomisa Zando ezali te
mais procès à Zando Fungwama pour bako benga ngai comme renseignant c'est procès Fungwami justice a benga comme renseignant na eka na ba image na lata ke chapembe Zando eza bétonné na se nyonso béton nyonso Zando eza ka photo Zando eza ka bolete Zando eza bétonné yebi matito ezalaki oyo fimaki pe ezalaki na dépôt de transit ezalaki pe na ndambo matiti kuna mais na kati ya Zando pa bateki ndenge ngobila apesaki nani lokola argument na ye ezalaki te alors ntango bango bazwi mbongo wana po baescroquer bateki ezalaki concussion parce que ata preuve de paiement mpe ezalaki te baservice sikoyo tozotuna na ville ya Kinshasa est-ce que toza sécurisé po bato bazwi mbongo wana pendant 2 jours. Mais le colonel Igo, il y a quand le Fongola a réagi. Le 3e jour. Il a réagi le 3e jour. Oui, tango biso totindi président na biso balo mais si rappel colonel Azana Zando Azana maîtrise ya makambo na te aesika ngobila longolaki ya kala po abandaki koloba ke non matito ezalaki te oya ngasi msanga touche aliyo kende ayena colonel mususu colonel ta ebité bayeka kalokola AG wenze ezate zande ezate yo za AG ya nini kaya ba bâtiment babuki azana na kati ya ba bâtiment ipo batote batu bazali libanda ya Zando ata meme ndenge ezalaki na configuration oyo tozolobela bazali libanda na yango baza na kati te otina commerce bazokende kokongola mbongo non félicitations non na président na biso président Balo parce que ye soki toyebisi ye ke sala 2 pas liboso akosala 2 pas liboso syndicaliste azalaka boye Balo merci papa ozoyoka makambo ezobima bazotekisa tike faci béton armé bozotala kaka boye lisongo oyo ya bino IDPS bokoki kosoutenir président te parlement debout eza na Zando wana bokoki koningisa te bato oyo mpenza bazosabote chef de l'état. Bon, merci beaucoup nalandi président ndenge alobi mais naza na information mpenza claire te nakosalaka naluka formation wana alobi na ba président ba parlement debout o baza nzinga ya Zando o baza Barumbu Kinshasa sala pe ba réunion na bango comme ça tokoyeba makambo bango balobi soki eza vrai na yebi eza vrai o bango balobi parce que baza liso ya Zando là la question image tala bateki nde balobi mais soki eza bongo eza penza malamu te parce que yo so bengani mutu eza lokolo bengani téléspectateur na stade ata la match te siko ofuti etikende ni foot ça a été c'est une normalité mutazo terengana biloko na maboko dernièrement na leki na mutuka na croisement kasavu bona lowa mais mon frère nzela ezate bato nyo wana nzela na ba biloko de mutuka po elekeza problème salité wana ba monité alors place wana o bato za debout le foot za bango ticket pourquoi to wana za ko lelisa bato non to lingi biloko ya ndenge wana te bolingi biloko bongo te tika na beto biloko po yo zolo ba bolingi te est-ce que oyebi ke Barumbu ya yo Barumbu betela katolo place ozwa te wana na Barumbu batongi toilette publique na Bokasa vraiment ezo sala pasi na bande kozela kutu to développer likambango donc na ebité soki ndeko wana ONG wana aza soki ndeko ya Gobila ndenge na ba information elongwe makambo ya mama ye ndeko ya Gobila be comme sur na toilette publique ndeko ya Gobila ndeko moko mabe azala soki na poto ye mutasali eloko wana mais soki otali ndenge bango balakisaki ye bakosala toilette na ndenge basali donc tina te vraiment tina te donc eza kitoko te eza toilette te eza toilette mais kitoko te na ndenge nini toilette ezangi dal ata yo moko faux septique na nzela muna eza te faux septique eza eza wana eza faux septique te eza te donc eza na toilette moko bongo kaka bayebi singa pe loko moko eza soki ndako yango ndenge eza na itaga bazoluka na ye baitaga kotoni eza na itaga na kowa rouge itaga kowa rouge baza na kokasa na kabamba banzela wana ya minene soki babelge batikaki yango bongo parce que bayebi ke un jour bakosala ba autoroute ya minene po peuple atambola à l'aise nayebi te est-ce que ba gouverneur ba bourgmestre bazana ba conseiller te bazana ba conseiller te parce qu'il fallait quand même bazana ba conseiller oyo ba ko expliquer bango ke papa oyo toni to sala oyo ekozala bien te un jour et ko compliquer biso mais toujours comprendre te bazo sala biloko kaka ndenge bongo kaka hein ba wai ko somba ata moi demi passé baso ingo somba moi demi passé avec $50,000 ba go somba na Barumbu wana basali toilette publique parce que c'est un investissement
toyebi yango epesaka mbongo mpo bakopesa o toilette publique ekozala ofele te bato bakokota wana bakofuta mbongo eza investissement oyo ekobimisa mbongo ebele ekobimisa des années me bakapare kaka na balabala ya leta esika oyo bato balekanaka bazwa tiango na nzela ekopesa solo mai ekobanda obima libanda donc kitoko te vraiment toregrete nango mais bon IGF tozobelela yo président provincial nazongeli yo dossier Kato bandeko bazolela bapesi bango 1 mois na munoko bateka o kala mingi te bongo bakolongwa 1 mois moteki aza na esika kokende te 1 mois na base retrouver bureau ya Kato bakangi gouverneur na émission moko alobi ke marché wana eza marché pirate marché wana Kato babengi yango marché pirate il faut bato balongwa bafungola banzela bourgmestre commune ya Kinshasa alobi balingi batonga Itaga mbala nzela wana pe batonga nzela ya Kato babwaka ekutuma banga liboso ya Itaga Prince Kasavu en tant que provincial Italio olobi nini mpona marché Kato bateki bazoluka excusez-moi parce que je vais poser ma question je vais poser ta question tout na kuna na ndako ba répondre elenge ça c'est si olobi elenge ça c'est si qui quitte c'est si olobi qui quitte c'est si msusu azochanga boy ok Makanza c'est si Kasai Kabamba Kasai yo kutu nzela Kasai na yoza awa Gambela atanzele zate biso lukani na rond-point banda ekuka na rond-point bande kukana tilelo bakipango te place olobi Victoire Gambela ngelo bamitukaso ekomana du sens mosusu ekomi normal ekomi nango normal donc eza normal sens unique pourquoi il faut seulement cibler là où il y a des gens au bazar oluka pour quelque chose voilà on a ni vous avez que derrière et l'autre il y a quelque chose qui est caché natuna yo bazar luka batu ba yina chef de l'état tete papa objectif le bango clair ngambo ezali clair parce que tangu bakangi zandu première réaction ya bateke ça kini chef de l'état ok to tchaki espoir et pas na yo fati mais tala nengi ozongi si biso c'est-à-dire il y a une continuité au projet zali ya kotonga ndezandu misala oyo gouverneur aza osala na sisangote yo nous pesa exemple ya nini bongolo libanga yo nanu kuta bandata misala te ye boko gouverneur aza koloba ke ville eza na mbongo te sikopo alingo tongela Kato na Itaga adi yango wa gouverneur officiellement Nazoya hôtel de ville et Koinda Mabe Nazoya hôtel de ville parce que mon réalisateur le concepteur de l'émission a dit nous devons aller écouter les gouverneurs pour notre dossier Oyo biso tini télévision officiellement tokokoma le senga mukanda je vais adresser une lettre na communication et pas gouverneur na ba conseiller nous allons écrire pour que toya toluke mission to fanda na gouverneur to solola to tuna mituna o biso to yebi o population tuna ka biso na ko tuna ngo gouverneur na ko bombelo côté na ko tuna nyos to etali pa dossier ya zandu kasi gouvernement provincial musala kitoko na beteli bino maboko assemblée provinciale ekumisi bino gouvernement provincial musala kitoko yango belongoli ne rombungu azosepelisa bino te amankaki bino kasi botala ministre ya IDPS Oze Badibanga élu ya Bumbu azwi décision ete banda lelo batika koteka o pesanga mafuta moko pesanga ninjanza pesanga yoka libanena endene ngazoloba pesanga iloko wana moko akangisi biloko misatu mbala moko savon poudre nene moko eloko wana ministre ya IDPS apesi moratoire il y a 2 mois bateka lisusu biloko ya détail te étranger nyonso ateka te asigné yango depuis le 5 février document yango gouvernement provincial mosala kitoko ya IDPS wapi 2 mois ekoki merci Motei 2 mois ekoki napesi yo officiellement napesi yango IDPS nazwi yango bokobenga ye na fédération funa otuna eli na bino ya Bumbu nazwi yango nga moko namoni ndenge
Chilomba Yosé t'as signé vraiment ils ont idée à Malam vraiment idée a bien vraiment idée à Malam malheureusement à éviter ils sont bloqués dans mon konzinaye parce que c'est déjà passé il faut faire quelque chose mais jusqu'à présent le Cambodgien ba soda na balabala pour ba petisa ba indien ba chinois ba étranger nyoko même ba sénégalais na ba malien ba tika côté kana détail ba étranger ba zo nyoko la bana mboka na domaine nyonso na Kinshasa vous doutez ba chinois bon na mais ba étranger nyonso ba comprendre biso bien toza na discours ya xénophobie mais ceux qui chinois comme te kana zéro à botonga lupangu chinois te na mikate na zéro pena to sombe pas chinois et mabanga chinois ya nyonso ya Kinchuka to somba pas chinois mabanga ya Kinchuka to somba pas chinois pardon. Et pourtant na Chine na Nigérien étranger au côté kate on ça la boutique té yo mto voyager ça bamboka on na vandi au côté kate yo zawana na Nigérien oza pona kosomba mais za teke no yo che moi ligabo bana mboka wana ba che moi ligabo ba ko boma yo kutu siko bino bolobi nini population ça la nini na likambo population c'est prendre en charge to population c'est la ba kondiba réagir ngai na kozongisa maloba et pas moi Namboka osé bazali combattant nazo niete et donc on a kosenga ye ameka ko accélérer dossier oyo azwela ngo solution ameka ko sala nyonso a sauver les fils honneur ya IDPS na place azali peut-être à cause à la bloquer na gouverneur mukonzi na ye mais na pesi temps asa na no effort ameka ko trouver solution na dossier oyo ngai nazo tuna est-ce que ba opérateur économique ba luki yote ministre osé badi banga pour ma pio le quoi na foi chambre forte est-ce que baluki yote pour dossier il y a le peuple d'abord c'est ça au peuple azozela significatif godem poi tala likama malamu yangoyo gouverneur Gentini Ngobila tika no mama banzela tika nzela batu bakolia ngote mais oyo que sunga économie ya Kinshasa qui doit ko se retrouver gouverneur tala ministre no likambazui tala président likanisa kitoko le peuple d'abord le IDPS yangoyo oyo IDPS motei asi natali boye nazoseka oseki juni naseki nini naseki awa décret oyo moto abimisa décret oyo eza basyndicaliste biso ndenge mondi tabo bino biso oh là là depuis 1990 ndeko Muzito premier ministre namoni awa batie décret numéro 1137 du 11 octobre 2009 ba commission nyonso etravaillaka awa soko tuninga na mutu na koyebisa yo oyebi bango nayebi po tosalaka awa tu travaille pendant 28 jours na primature epai ya ndeko Muzito banda 2012 bapesaka mpe biso mbongo te boyeti 2011-2012 yoka ndenge bayebisaka biso mpona naseki oseki mpo oyebi yango le premier jour tosala marche po tozwa eloko oyo tosala marche na bima awa so tunayebaka ndenge na bafoto bangondo tozwa likolo eloko oyo likolo ya eloko oyo bangondo masasa ebetama te bangondo ti tokomi tosali na Muzito ayambi biso travailler, il a reconnu. Tu as besoin de sécuriser biso te. Pas Quinois. Non, pas Congolais. C'est précisément pas Quinois. Non, national. Le gouvernement central. Pour India Zatina Mwanda. Partout. Adote ka détail. Aujourd'hui, Malobaya Mobutu. Abi, je ne peux pas accepter qu'un expatrié a ou tambo kanaye. Ajoaka mai o eza na Zaire na Congo aye zéro ajoaka mai na biso awa alambi 2 mois après comme millionnaire congolais je ne peux pas accepter yango makanisi etindaka ye akabola na niveau ya commerce registre commercial na patente parce que bazali bapatenté à l'époque bazalaki toujours obligé à kofuta bampako ya bato baza na registre commercial alors okokoka te bon ntango totravaille eloko eza kitoko mais sikoyo ekosimba te mpo na nini nga nayebi soki ekosimba te mpo na nini bamécanisme oyo ezali awa mpo na application na yango ye aza nango
ministre oyo aza nango atanga kitango mosusu afazwa décision yazwi kaka décret nakende kotuna ye tuna ye parce que bato wana bakoyebisa ok il faut bateka de gros soko okei après date oyo okomona indien chinois atie biloko te date c'est le 5 avril elingi ezala bakotia 12 biloko azoteka na douzaine douzaine eza 12 bongo yango namonaki période moko bakoma kotia bachiffre batie 1 pièce na te mais unité 1 pièce bataka 12 était on a dit OK eloko ekosimba te ministre aye oui là où important c'est ya bopesa chance ko simba makei mabe yo l'hôpital télétique à ça rappela to yango to ko rappeler yo nozo rappeler chaque jour ta signa qui Godem Poi a rappelé yango ensemble provincial ndenge ndeko alobi mokonzina ko eloko ako ezana ngona tina te pona ye eloko na ye nini ba espace to ebisa kio ke ndeko Gentini aza ko travailler pour que bato ba ina président de la république to ebisa kayo avant même ba bukazanda même ba conclure makamba zando ako tia désordre ako créer insécurité totale na ville ya Kinshasa yango zomona insécurité na commerçant mais faut bongisa insécurité ezali bato ebele ezaka na commerce ani faut kokende kuna bato nyonso bakozala mécontent okende boy tiwa kofinga ndenge bato bavande kolanda ye bazofinga lebo biso nde toza komanipuler bato population bamanipule komi nero mbungu nde azotinda bato yaka bongo nero mbungu azotinda sikoyo nde okoma keno nero mbungu alobi vérité nakokotedi nero mbungu te alors ye ministre ndeka soso maloba ministre asangisa makambo abenga basyndicaliste tokoyebisa ye excellence awa boyeboye mokonzi na ye azala na volonté alinga bakinois mokonzi na ye nde azolinga bakinois te mbele ye moko alingaka récupérer eloko oyo nakomemeloko na présidence de la république nakomemango président de la république alata yango na niveau national nde ekosimba nakomema Chimanga je viens vous voir demain lundi je serai dans votre cabinet mon conseiller spécial je viens vers vous pour Total Makambo tokomi na suka président bolimbisa ngonge sili botala nchusu ndenge afungoleli biso misu kasi nazopesa maloba suka ozokota nango et puis oclôturer bon ngala ina loba pona Mikambo moni tangu ndeko asigné communiqué alekaki na itandolike pa moko ba collègue na bino oui alekaki pe na chaîne na bino atungaki ba question pana biswa alekaki pe na chaîne na bino biswa ngana tikala mona uzala te collègue na bino Alexa pe missionné na chaîne na bino collègue OK na moni donc apozaki ba question esengelaki ndeko répondaki d'ailleurs na moko ba réponse na lobaki donc d'ici 4 ou 5 jours à okota en contact na batoyo ba géraka ba petit commerçant wana OK comme ça à retravailler na bato wana banani bino eza biso OK tango asilisaki mission na bengaki président Guilain na tuni est-ce que bosolaki na ya bino jusqu'à maintenant tozoli nga na bengaki abaki a rappeler biso ti lelo tozwa appel moko te alors biso tobandaki kozela 2 mois ekoka on dirait yo oyebaki vimake non 2 mois yango yo seleki comme ça tozongisa na situation bakoma benga journaliste ya question est-ce que likambo osali ezali po bato wana babenga yo te bapesa enveloppe ou bien ndenge na basi bapesa enveloppe na olakisa ngo na itandoliki mais lelo oyo déjà nini eleki epuis naza okamba donc baministre yango il faut zala eli donc soki obimi député barécupéré batie oyo ministre donc moto aza député takobima ministre te wana soki ongo combattre honorable naza kocombattre ntini soki alinga bima député mabe wapi ate monsieur esili nango loba nini sikoyo député azali moto oyo population nde atindi po akende kolobela avantage ezali epai ya ministre oyo awuti kozala député akomi ministre parce que aye na maloba oyo ya population donc il faut oui ntango aza kosala mosala il faut répondre directement na attente ya population malheureusement oyo
malheureusement puisque nous avons remarqué dans le contraire, il y a la logique à Makam. La beauté du texte trahie par la réalité sur terrain et l'Oban Sango Mokondi, Israël Mutombo. Tala Malobano et Latinzoto papa. Israël Malobano et Latinzoto. La beauté du texte trahie par la réalité sur terrain. Malobano et Latinzoto na Mukandoyo, Nazolela, Nazolela. Papa na Yohan, Nazolela. Moi Leti, moi Bana, Nazolela. Tala Malobano et Latinzoto. Papa, et monsieur Sili. Tokomina suka Kabila bate bele ba regretter yo bele ba komi ko regretter yo po na makambe komi ko leka na Kinshasa bongo awa tokolobani papa malobe komina suka Botei d'abord ngongo esili il faut retirer na maloba na retirer ni ono bato komoli la Kabila pour population ça ce n'est pas possible population ekoki kosalema d'ailleurs yokana ebisa omoni babiloko nyonso même oyo bapresident basindika bazolela nyonso oyo eza biloko Kabila alonaki nde tozosala yango tozosala récolte ya biloko mabe oyo alonaki omoni mabe soki elonami molai 2 ans eza facile kodeboulone na lobi boye et monsieur Sile kodeboulone babiloko esalemi pendant 60 ans eza wate Kabila Bukazan Kabila abukazando te mais Kabila atiki biso na bato oyo baza ba problématique bato balingi mboka te bato balingi pepe te Kabila atiki biso na bato na ye oyo atikaki oyo atiaki oyo balingi mboka te balingi pepe te eza facilité pour nous déboulonner bango. Il faut féliciter le chef de l'État na 2 ans à déboulonner système souffrance si quoi tu dois payer temps pour abongisa mbongo ndenge bobukisa ndubu eza population zo souffrir te population zo souffrir ndenge bobukisa population zo souffrir mais peut-être pour quelque temps Kabila lisusu qui bloque non Kabila a bloqué sous te Kabila décide toujours banda musala le petit Kabila bloque non bazali sous te merci émission Sili combat cage lelo président tokomina suka pardon président moko njuko tolobela assemblée pour te tokoloba nako récupérer bino na sengi na ngonga bon nazo senga kana bateki nyonso ete plainte oyo tudepozaka ya contre ndeko Ngobila na cour ya cassation olobi plainte oyo tudepozaka contre ndeko Jantini Ngobila abukaka biloko na zand esalini na moment pendant après confinement lokola ezalaki bakotisaka na couloir ou na tiroir touti ko récupérer yango tozo relancer nyonso oyo abungisaka eloko batundelaka ye biloko bazwelaka ye biloko tukoyebisa bino semaine tozo banda oyo mukolo oyo tokokende biso nyonso tu lisusu na cour ya cassation ko renouveler la plainte pour que ndeko Jantini na bande na ye bafuta bato nyonso tu biloko na bango bongo bayo bakufa ka l'état de droit siko bayo bakufa l'état koyeba fallait basala yango wana oui babiloko il faut toza sécuriser état de droit eza marche toza sécuriser na mobeko moteki nyonso siko zali yembisa moninga bozela 48 heures avant tokoya netandi oyo tokoyebisa bino biso nyonso na tongo na cour constitutionnelle esika batiaka cour de cassation plutôt esika batiaka na tiroir bakobimisa yango. Merci. Émission Sili kaka nde na oyo tukoloba bato bazoregrete Kabila Kabila soko ozalaki mais zande ebukani te Kabila soko ozalaki makambo mosusu tomoni te émission esili nalembonga Kabila ngai nalembonga Kabila kinywani balabala akeli bonheur papa na princesse papa na vainqueur émission esili mama Sarah Kabelo merci soki olingi oskende Dubaï Turquie Chypre Buka Alibaba mon ami personnel kombo na 089 99 35 198 pour na visa ya Turquie Dubaï Chypre Canada Chine yango ebandi soki olingi yango Luka Alibaba tokutani
na émission ekoya na ko récupérer ba syndicaliste na semaine on apesi bango jour moko papa pe awa ya UDPS jour moko Nero Mbungu annoncé samedi face à face Kedi la rue na koyamba Nero Mbungu tokobeta masolo ya assemblée provinciale après kolongwa na ye na avant kolongwa na ye eza ndenge nini masolo Kedi la rue dimanche match munene dimanche on vous annonce Vita Imana ba syndicaliste pro Ngobila na ba syndicaliste soi-disant pro Assad to ba teki ngande na oloba ba syndicaliste soi-disant pro Assad na oyo baza ya bateki match munene kobetama zandu lelo tokobeta suma sola zandu ya karate zandu ya lelo toza wapi tukutani talaka kinwani tala kinwani te iner match ya Barça Real match ya iner tala kinwani balabala ngasi na teki lupango wa famille boteka pe mapango na bino kinwani aza wana kosomba akolakisa bino bandani bakoteka let go